Bien, mbote na bino nyonso tu, balandi ya Fantastic Info TV. Bien, naza na mingite ya koloba na bino. E, na ekika keniki mane loko moko ya moke, po na kosunga e, ndeko na biso moko ya mwasi, na ndeko moko ya mobali, na ba komantere moko, et bande ko bataki sur et ba conseil na pesa ki la fois passée ne na ba ke non so ki osombi bangulu na yo zala no ka na vera moko tongulu moko ya mobali akui ko boti lo quand même 30 ngulu abasi alors ndeko moko atsaki commentaire moko azaki na doute ke vera koiko boti a jamais 30 yango nenge ko sunga ndeko koyebisa yo poye ke tangu tozo ya na ba conseil na biso na Fantastic Info TV ezate ke tozo ya pona kolakisa ke biso toleki batu nyonso tu. Alors comme conseil na likolo bake na cerveau ya motu esika peut-être connaissance na yo esuki elikolo bate ke non esuki liwana pona batu mususu esika connaissance no esuki esika ya batu mususu ebandi. Alors biso baye kusa biso boye une fois okute na motu moko aza na domaine moko na yo omoni azo bimisa biloko moko oyeza ke na connaissance no koma na niveau anate kotia nango douti te quand même yo za maître quand même oza na experience soki a marque nini kotia douti te avant yo okotia doute liboso linga o se renseigner ou bien o poser ba question oye a ko convaincre yo selon connaissance o yaye. Et loko eza très important eza ngwana ndeko nanga batiaka douti te na moto azolo balikambo o yaye. Alors toza na media na lina ebiso ke quand même soki otali na batu o bazwa formation ya comme toloba banane pardon, excusez-moi, bato baza ba vétérinaire. Alors, akoui kozala katanga yonga komi quand même na niveau moko très élevé, mais l'inkolo bate ke non, yenda suki sinyo son non, et koza pe na moutou moko boye, o ya tanga mingi te ko le kalye, mais na katia domaine wana, aza plus na connaissance ko le kalye, o aza ingénieur. Na lingi na explique bino eloko mususu eza boye na domaine ya porcheru bia koboko la bangulu eza na batu ebele asali 10 ans mais tilelo nanu vraiment azwa biloko fixité oya koiko telema nango pona kolesa bangulu na ye mingi tilelo bazo luka luka kaka ke ba atteindre ke non na 6 mois naza na capacité ya komatisa ngulu na 100 kilo mingi tilelo bazo tourner wana. Alors mingi bazo mona ke non soko tangi ba livre nyon soto bazo ba ke non large droite na 6 mois ao mata 100 kilo pietre na 6 mois soko lesie bien akomata 100 kilo mais mingi bazana ba rasu wana bazo kokate na 6 mois kokomisa ngulu na 100 kilo ou bien na 125 kilo. Alors soki yo na ndenge yo leselaka na ndenge yo salela ba recherche na yo ozana incapacité ya kokomisa ngulu lokola large droite na 6 mois okomise na 100 kilo. Alors comment na te ke no eza impossible
wana selo ba européen ezake na 6 mois selo bango o bango ba bokolaka awa 100 kilo. Oui. Mais biso toza na batu musu ezake no na ba continent mususu na 6 mois zo matisa na 125 130 kilo. Mais européen ko kotia tembe na yete. Nali koloba boyi. Biloko ebele na Afrique ba lesa kabangulu. Eza soit ba biloko moko eza loko, soit eza ba recette moko kaka na loba eza mingi ya ba européen ou bien ya ba occidentaux. Yango moni ke no maele suki. Mais eza na ba lima mosusu donc na 6 mois large wata zo pesa 125 kilo. Wana nenge kwe bisandeko mwasi boyi. Soki yo epai na yo eza impossible. Me luka osala ba recherche na bamboka mususu o bazana ba eleveur ya makasi okozwa maele na bango ke ku aplika ngo na ferme non Afrique. Nga nasale la kamingi système ya ba européen te ni ya ba africain nga na système nanga na secret nanga o nga pe na zwe lango kaka na libanda yango na ebisio ke no eza possible na leki wana. Alors ndeko na biso moko pe ya mobali yaki na mona ke no peut-être ye a kokoza la zana ba ferme tout comme pas kokoza ke no azape vétérinaire azana connaissance. Alors ba question o eza ke piège ezalaka bien te soki likambwana yo yebi yango tia connaissance na yo na net batu ba yekola koya to bombi connaissance kwa yo bandi ko sala neti ba question moko piège eza normal te. Alors soki olandi quand même na ba west africain omona ke ebele na bango ba émission neti ya Marco yo ezalaka formation ba futela ngo mbongo. OK donc iboye neti na fantastique info a organiser ndengi mikolele kia bandeur ko organiser a organiser bo futela ngo mbongo puisque mayele basombaka yango mayele bele bapesa yango gratuité. Mais namona ki na fantastique info bande ko tia soki ba formation moko soki na 25 soki combien wana kuti eza moins cher na batu musu pona kaka pesa yo formule oya leisa kabangulu na ye pona peso ka recette mayele wana fo somba ngo. Alors tant tokendeke classe Minerva loto futaka eza tozo somba mayele mayele ba pesa ngo ya ofelete. Mais na fantastique info tozo profiter na bandeko bazoleka ba opesa biso quand même attend moi un plus ya connaissance o ya bango. Alors yango tant tozo ya toza un esprit moko comme net belève nga peta una yaka na koti na kotala be mission na kati ya Fantastique Info TV na yaka comme élève na yoka batu balobi nini ba osala musala ndenge nini nga pe na yekola. Alors soki muta bimisi oya ye na Monique zan ndengi vreme kokaina oya ngate na koyate mbala moko na banda kote waneza connaissance na ye tozana ba connaissance ebele na mokili. Et le quoi très important est en Oana, toya koye kola. Et le quoi nenge kolo banabandeko, to se abonne na fantastique info, est très important. Et puis to partage ba lien na bandeko, pe na ba connaissance na biso mususu. Ok? To evite bango, toye bisa bango, ke non
bah c'est abonné vraiment na Fantastic Info TV. Et ça, très important. Nazosenga, Ndekonanga, directeur général, boss, Ndekonabiso, c'est l'abisso de mission. Il y a responsable numéro 1 à Fantastic Info TV. Naotinda Kaka, ba photo, ya ba image. Il y a biloko nga na lesaka. Waneza sekre na na oloba te na sombe la wapi na oloba pete na zwaka wapi. Puisque tu as un esprit, il y a koyekola te, mais tu as un esprit plus, il y a ko combattre, baninga msusu. Il y a on a otisenga vraiment pas ndeko nanga pardon, ko kata yango te, ba foto nga na otindela yo, tia yango, bandeko basa la recherche, à partir de la photo, ba biloko wana, ba pesa détail, na enti, na souka. Ba eza numéroté, il y a biloko banda kolesa na ajiboy, ou bien banda kolesa partir à kiloboy, ti na kiloboy, ti okomisa ngulu na yo, na tamuke na ba 250 kilos. Na otin de la bino, image de quoi fantastique info, a otin la bino ba image a biloko nga na lesaka, na YouTube, Soki akoti si eloko ona ligne. Merci Nzambalola Pambola Bino et bandeko nyonso tout. Oyo tozo meka na muke ko sala vraiment Nzamba sunga biso nyonso to réussir. Mais boza ka n'esprit de ya patience. Hein? Patience e futaka. Boza te bato alona lelo buka lelo non. Lona lelo zana patience. Un jour okobuka. C'est ça mutual ni ko investir. Ata la ka musika. Ata ba difficulté ne bandeli. Ko lembate. Okuta na ba ko okuta na ba problème. Ba problème okuta nango. E lembi sote me epe sa o mayele. Komo ko surmonte ba problème na kati ya business. Tuna ba o nyonso ba koma ba riche na vie. Ba o ba tombola mutu na business ba yebisa yo ba souffrance pe ba échec ba kuta nango me ba lembate ba continue ki yango lelo ba tombola mutu me biso ba friketo za so na bandika kana bandio kuta na ba ku a ba zo lianga mbongo a ezo simba te ozu o lâché non ava o réussir na domaine nyonso zo kota. Il faut ndima ba lia yo. Il faut ndima ba échec. Il faut ndima ba biloko mingi okuta nango ba déception tout. Yango nde pesa mutu mayele. Eza lokola mwana olingo tambola, il faut ndima kokweya. Il faut ndima ba risque wana nyonso. Olingo yekola velo, faut ndima kokweya pe kozoka. Eza normal na ebandeli. Mutu nyonso yekola velo ebele. Bazoka. Nasuki wana merci. Bye.